Yango nini sikoyo toswana lobi olingi okotela nga esprit? Toke sola kisongi songi yango. Ah mais bimisa yango kasi. Ndenge ya mabe te na bato baolanda biso. Nga nakanga motema mesali nga bien te. Motema na nga mpe nango banki te. Qu'est-ce qui s'est passé au juste yo na ndeko na JDT? Ah papa nga mna na noko tala ngai yo solo nga solo moto ya nsima c'est bon. Ah? Nga nakosola masolo na ye te. Masolo nani? Ya nsima c'est bon nga nakosoma sone te. Nsima c'est bon ça veut dire quoi? Ah ya nsima nga na moto ya nsima te. Lelo oyo lelo oyo ntango otala maison mère na yo oyo ya papa na yo ozotala yango lelo ntango ozotala yango maison mère oyo otikaka na ya lelo évolution emati to évolution eza ya kokita otuna mpe wera makambo na ngai nanu namo batindaka bino nayebi eloko te natalaka yango mpe te mpo si nalongwa ça fait 10 ans bato bazolongwa ebele ebele ngai nakokenda yango wapi ntango ozomona séparation lelo oyo bamisie balongwe awa bake boye bamisie bake boyebanda nango kala ngai kutu bazolongwa nayesi kutu bango nde baza bolongwa te bolongola bino bazalongwa na bango bolongwa te bato balongwa na bango alors départ na ndenge ya mabe te mpo eza ngai bango na bapose kaka question départ ya oliviera oyo alongwe te pamba esprit supérieur te a répété obi nini nga lacoste obiki na regete yo ye oliviera te eti na yo oyemba naye na même podium nga lacoste nga nde na regrete nga nde na regrete na ngai na regrete fallait pas La vie na biso. Jour asuka oyo bino bokutana na Vinson ezalaka quand? Oyo bolingi makambo ya bato ko. Jour asuka oyo bokutana na Koffi Olomide ezalaka quand? Ouais, le Rambo. Ah, un peu bandule kaka. Tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Merci beaucoup. Il est de retour à Kinshasa. Donc, pendant plus de 2, 3, 4 mois aux États-Unis d'Amérique. Il est de retour. Nous allons essayer de parler par rapport à l'actualité musicale. Didier Lacoste Maïfoudre, Moto Bacheri, Mobala Moulaye, Mbinga Ngambe, Mobala Mwindu, Mobala Cher. Nous allons essayer de parler par rapport. Il y a album, il y a générique au déjà, et Zobima, et puis par rapport, il y a Rumba Obomoni single traduit en anglais, c'est pour la toute première fois, si je peux dire, un artiste congolais qui apporte moi ma langue mosusu, parce que on le sait bien que les Congolais, il y a ba mission na biso, ba la moins difficulté pour na ko sala ba prestation moro boye na ba langue ya ba paya, mais avec lui nous avons vu que Didier Lacoste vraiment aboyi kosala eloko bato misusu basalaka, néanmoins aye. Donc il était un bon chanteur avant qu'il naisse na ventre ya mama na ye. Abotami chanteur, azovivre chanteur mpe akokufa chanteur. Il est là avec moi, qui je dis bonjour et bon retour au pays. Merci Juvenal Ndeni, bonjour na yo na bato balanda biso. Ça va? Ouais, ça marche, hein. Na ndenge kin ça va mpena. Namoni Delise na nsinga ekoti, c'est ça l'essentiel. Mais toboka générique mpe, donc je crois lobi balobi wana bolobi na danse ya bangala. Siko clip wana babimisi gaillard américain, nga na otala, mais oyo oyo nani lisusu oyo? Obike jo wana, nga na ndo yebise ndele wana na comprendre ete nazo expliquer nga bi yango moni. Donc moni te, mikolo nakotaki cours, naotanga cours moko na internet ya aba, naotanga english. Donc ye kola na misu na bango kuna, mpo bango kuna mboka na bango bato minene minene kaka. Oloba eloko yo comprendre, yo oloba na français, yo oloba anglais. Bo pas que je suis un peu gros là-bas, ça va comme ça. Ye azomona nga mpena na monene na bango kuna. Ye azoloba ya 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 kitoko bongo. Ah, na moto na koexpliquer nini, nalobele na lingala oyo na kikongo, mais natiki mpe kaka bango bamesana komona bato ndenge wana, mpo kuna bato to baka gaillard gaillard. Bango gaillard na bango eza teke misu na biso ya gaillard na biso ya kini. Bango bana misu mo gaillard na bango neti yo boye, oza no gaillard te. Epai na bango nano gaillard te, neti ngai boye kuna na gaillard te nanga normal. Te bongo siko faute. Bon, ils sont bien, normal. Alors, Didier Lacoste, au jour d'aujourd'hui, pouvez-vous comprendre que bozala ambassadeur ya musique congolaise? Lelo oyo, tant que dans la boîte, toyebi que trop ya ba DJ, même ata libanda, au monde rare que musique congolaise vraiment ebeta na ba boîte ya ba pays oyo ya libanda. Alors, tout le monde qui ba Ouest africain comme si bazwa vague moko boye likolo ya ndombolo ya rumba congolaise. Tout ça, c'est dit à quoi? Est-ce que ba musicien sans hypocrite, parce que nayebi ke ozala hypocrite te, est-ce que bolingani vraiment ba musicien congolais? Makambo ozoloba na ngai eza makambo ya kolingana kutu te. Ya makambo mosala nde boulot. Peuple basepela na baafricain wana basepela, c'est ça. Esprit supérieur. Yoka yogo flatter. Donc nayo banini, donc bato nde basepela kua ya koteka makambo wana na minute oku nde yo oloba wana. Biso lite yali nde to récupérer trône, tozala bapremier quoi, to récupérer nde trône. Donc série ezaka nde wana. Na ndenge mabe te, so oyebi ke tozala bapremier. Na Afrique nde tozalaki quoi. Afrique bapremier, bolobaka, bosalaka comparaison par rapport ya quoi? Na nde batiaka na batrace urbaine wana ou bien koza mayuya wana na fungola mayuya wana, bango moko babenganaka tomatisa moto na biso wana. Mikolo eza nango ya YouTube, frère na nga. Na États-Unis batalaka trace wana te. YouTube. YouTube oyo ya bino. Siko ta baninga babeta masolo ya ba 1 million, ba 2 million, ba 10 million, ba 20 million, yo obeta masolo nini? Nga na bandango kala, talaka siti oyo nazotya. Kala nini? Bakosaka bino, bamosusu basombaka, mais nga tala nzembo na tie na nanga na poto te, 200 000 pas même 8 jours, tala ti. Bato babeta masolo ya bamillion. Nalobi 200 000 pas même 8 jours, eboso nabeti 1 mois. Bango babeta bamillion na biso, babeti ba 3 mois, 4 mois. Kozala na fanatique eza te ke ya kosomba bavues, non. Soki lelo otali banzembo neti eza mpasi na ngai ezalaka ti lelo basomba bavues nango, fo moto ayeme yango ebo comprendre te. Bon, nga mpe naloba na koloba makambo wana te, badiscussion ya bana mike. Nga koloba te, nga aza aimé, nga aza aimé du vrai. Esprit supérieur. Donc oyo nasalaka, monde entier ezoyokanga mwana moke, mokolo, et puis babiloko nasalaka esimbaka. Kolandaka bavues wana te. Napesaki exemple ya nani, moto mosusu namona bavues ebele, nakoloba nani ala bavues ebele, bapeti na biso mosusu barappeurs kaka. Mais awa toyebi na kini nakopesa nani, namonaka bango na batv na bango wana. Mais soki tokoti na nganda mpena mpena makambo eyalaka mpena, bazalaka te na baboîte, tozolo babetaka te. Mais tala bavues ebele neti soki ocomprendre, on achète, basombaka na bango. Ya makambo ya bana mike, so olandi yango, tu vas pas travailler dans le terrain. Alors bino bazokosa bino, nazoyesa bino, bazokosa bino bajournaliste, bokomi mpe trop oyo boyebi makambo yango te. Mais ntango olobi nanga ke YouTube nde makambo, siko yo mpe soki tomoni ke mene partout. Soki tomoni ke okomi na 2 millions, bato baloba nini ya osomba mpe? Ngai nalobi na yo, ngai nawelaka na ngai makambo wana te. Na bino nakolobela yango ku te. So nakomi okipe makambo wana, seke nabosani bolo. Ngai nasalaka mpo bato basepela, c'est bon, c'est tout. Nabi YouTube ekomema yo partout, ata oza wapi. Okozala te na besoin otala chaîne tel, non, même na téléphone na yo, même na bus, même na voiture. Donc yango nde télévision mikolo. Dans 2 heures, 3 heures opesanga raison likambo nalobi. Batv na bino bakolemba bango tout. Peut-être mpo biso toza na Afrique, tokotikala mpo bacd ti lelo eyalaka, mais na mito na poto cd eza te, na États-Unis cd eza te. Nayeso vérité te, tosola sikoyo makambo oyo ya lobi. Ah, donc lobi bakotisa bino bacomplexe ya batele te, c'est le travail qui compte. Bato baolanda biso, faut bacomprendre comment fonctionne la musique congolaise. Ntango ofandaka pena na ndako na mare na bapeti banini, ozota musique, notre musique évolue ou bien quelque part tu te déplores au comportement ya bacollègue soit bapetit que musique est redressée? Nayebi makambo eza na comportement te, makambo eza na travail. Bon, ça t'énerve aussi quelque part? Non. Par rapport ya rendement ya baninga. Moyen nde eza na bacongolais te. Na makambo oyo tozwaki na bapoto wana, foloba bien, moyen eza te. Nauti na Conakry awa, nauti kotika ba TV, ba CD kote wana. Nauti Conakry, nauti kote bacotonou, nauti na Togo. Soki ozotika CD, eza nini? Mpo bato ya mboka na basepela na mosala na yo. Ndenge mpe nakotika na bachaîne na awa, ndenge mpe nayepa na yo, tosala émission. Donc ntango nazopasse message, soki bato batali, après bato so basepeli nde bayebi artiste. Mais eza ya maloba te, bino omemango kaka te nde bokoma komemango bongo bongo. Tomemi nini? Ah, bino bajournaliste ya Congo vitesse, mbangu mbangu, général mbangu mbangu, loba berve, bokoma mbangu mbangu mbangu. Sikoyo makambo oyo nde bato place ezali na question otuneli, eza nde makambo oyo nayebisa yo ke tokoki kosala nini mpo tozwa valeur wana. Mpo tozwa valeur wana, fo tozala na mbongo. Ngai si nakenda na Dubai, na baradio na bango, nayoka bavérité, balobbying ivoirien. Lobbying oyo ozomona bazosala na basociété na biso, batelefone awa batiaka banzembo na biso te, eza lobbying. Lobbying, c'est des moyens. Basololi, batie mbongo, babi tozo promouvoir yo, fo tosala boye, fo tosala boye. Yango moni yango oye na basociété na biso awa, bango mokotiela biso banzembo, bapeti mosusu toyeba ata bango te. Mais nzoka nde bakosala mpe promotion ya biso baartiste ya mboka. Tu wana ezala lisolo mpo bachef na bango baza bata mboka wana, bana ntina koyoka musique na biso te. Alors biso mo bato okonsome biloko ya bapaya, prix na biso ya chaise okita masolo, tokosola yango wana. En fait, pourquoi le choix de Didier Lacoste ye moko asala ba tournée na États-Unis? Nga nakendaki moko te. Nga problème na ngai na bo bapeti nanga, bamona badossier na bango. Nga asala démarche ya bapeti, tokende États-Unis, toloba tokokende. Mais nga nakendaki mpo Izi ye moko producteur na Fabrice Kombo bayebisaki nga mvama yaka mpo bato bamona mpenaki tokoya. C'était ça. Yango nga nakomi wana, ye mwa binanga awa, mais beta kaka ti beta mwa moko, mibale, misato. Nabeti mwa mibale, misato mosusu, nasali na ngaka bashowcase, nazongi. Et puis nazoloba bango bien ke biso toya na orchestre mobimba mpo toza na contrat orchestre mobimba. Esprit supérieur. Nga nabetaka nga moko te. Ye mpo babi, ah, tata tobeti 2 3, bi non, fo mouvement ya mpo eza show nde tomona bashow wana, public mpe baza na mposa mouvement. Babinaki danse, esala ba 6000 personnes, baplein baimage ya lib. Tala na biso, so omonaki natindelaki, otyango na émission, ekosala bien. So otyango na émission, bamona basavoir faire ke bamasa ebele mpe bakendaka kuna, basala bamfuili, bomona image te, faut tuna basalaka kidiatu, image yaka te. Tosunga génération oyo ezoya. Didier Lacoste, bamisa génération ezalaka banani? Ah, nga mpe nde bomona nga na nga mokolo mpena te. Peut-être so bokanisanga na kono ba 50 nanu te, ba 45 mpe nanu te. Nga nazobunda nde na vie, okomprendre. Donc nde naza awa, bamisa génération na ngai eza bapeti na ngai oyo eza bamasa oyo tobeta na bango. Bamasa wapi? Ah, ebo nde tobeta na baparfait bo to génération ti to génération te eza nango nie. Nga kuna alingama ba génération wana te, ba 5e génération. Yebisanga sikoyo, ngai nabeta na bawera to génération mona bawera. Génération mona bawera. Nga na ton baza ba, excuse nga, babima avant biso, bango bacréé biso. Maintenant totema na podium, baza bacollègue, baza baninga mosala, baza bayaya mosala, mais toza génération Wenge, c'est tout. Esali nini bamama nga namona yango, c'est ridicule. Aloba mama, tosala nde boulot, boulot. On vous reproche de quoi ces derniers temps? Rien. Tu es sûr? Soki yo omoni ke mpo yo oza moto asongisongi, omoni likambo azoloba na ngai, yebisa nga. Nga na ye nasali nzela na ngai nga mpe nasongisongi nga. Mais yo oyebi ti yango olingi sikoyo toswana, obelingi okotela nga esprit. Toke solaki songisongi yango. Ah, mais bimisa yango kasi ti. Na ndenge ya mabe te na bato baolanda biso. Nga nakanga motema mais esali nga bien te. Motema na nga mpe nango banki te. Qu'est-ce qui s'est passé au juste yo na ndeko na JDT? Ah papa, nga mna na noko tala ngai yo solo nga solo moto ya nsima c'est bon. Ah? Nga nakosola masolo na ye te. Masolo nani? Ya nsima c'est bon, nga nakosola masolo na ye te. Nsima c'est bon, ça veut dire quoi? Ah ya nsima, nga na moto ya nsima te. Nasono bien, nga nalingi makambo ya bato te. Tika nga bakomba bato, nga nalingi makambo ya bato te. Kotuna nga makambo ya moto te mpo ye ayaki afingi ngai, nga na répondre te. Nako répondre te mpo naza mokolo, ye alobi babenga ye yaya, mais ye mwasi comporte neti mwana moke. Alors nga naza nsima c'est bon te. Comprends? C'est bon. Carolite. Lelo oyo, Tika makambo wana yeko. Lelo oyo, ntango ozotala ancien groupe na yo place outa maison mère. Tika mambo wana. Please, please, Tika, nga na tika. journaliste na Non, poser non, ba non, question. otuna bango. Nga na poser ba question. Na nga namoni nga Lelo oyo, nga boya. lelo oyo ntango otala maison mère na yo, oyo ya papa na yo, ozotala yango lelo. Etali nga te. Ntango ozotala yango, Natala yango. maison mère oyo otikaka na ya lelo, évolution emati to évolution eza ya kokita. Otuna mpe wera makambo na ngai nanu te. Namo batindaka bino, nayebi eloko te, natalaka yango mpe te. Mpo si nalongwa, ça fait 10 ans. Bato bazolongwa ebele ebele, ngai nakokende yango wapi? Ntango ozomona séparation lelo oyo, bamise balongwe awa bake boye, bamise bake boye. Banda nango kala, ngai kutu bazolongwa. Nayesi kutu bango nde baza bolongwa te, bolongwa na bino. Bazalongwa na bango. Bolongwa te. Ah, bato balongwa na bango. Alors, départ na ndenge ya mabe te, mpo eza nga bango na bapose kaka ba question. Départ ya Oliviera oyo Nayebi ye alongwe. te. Tika Ah? makambo pamba pamba. Esprit Supérieur. Namoni yo batinda. Te a répété. Oyebi nini? Ah, nga Lacoste, obiki na regretter. Yo oyeba Oliviera te. Ah, Mais ntina yo. Tindi yo. Oyemba naye na même podium. Ah, nga Lacoste. Nga nde na regretter o. Nga nde na regretter. Na ngai, Na regretter. Fallait pas. La vie na biso. Fallait pas. Jour asuka oyo bino bokutana na vie nsoni ezalaka quand? Mpona bolingi makambo ya bato ko. Jour asuka oyo bokutana na Koffi Olomide ezalaka quand? Ouais, le Rambo. Ah, un peu bandule kaka. Un peu bandule namona ye tokutani une fois, na remercier ndenge abetisa ngai et puis ti lelo, mais tobengana na biso. Jeune en Jiba, tu as 50 ans d'âge. Napesaki ye ti, napesaki ye ba nini, comment dirais-je? Bah, sincère, bah, bah, joyeux anniversaire, comme on dit quoi. Yo na moni oyo bato balinga nga na TV na yo. Na moni makambo na olinga na nga soki oleka makambo na bino te. Mpo na moni bozangi ba question. Qui Tuna nga makambo ya bana mike, soki basali makambo na ngo etali nga na nini? Qui sont les artistes congolais ozalaka na fierté trop sans polémique asalaka mosala kitoko, barumba kitoko? Bango tout basalaka bien. Si bino ozalaka so tokosala émission, faut tobanda koswana nga babiloko ya koswana linga. Yo kutu nde topesi nga kanda. Opesi nga na kanda solo, na regretter. Solo, hein? Po tokotisa bakombo nga na kofanda te na solo ya solo. Yango mona alingi na nga so makambo te. Ba collègue na yo bozalaka na bango na maison yango, bokutanaka pe heure moko ba mbote, bozali. Yo tuna bango makambo na ngai, po nga nde naza na actualité. Solo, hein? Nga nakobanda loba makambo na bango te, soki tokutani tozalaka bien na ba babi, basele yo bango tout. Tozosala kutu nzembo, tokokende sikoyo na studio su na babi. Ouais, ouais, c'est ça. Jour asuka bokutana na affaire ezalaka quand? Ah, nayebi te, hein. Kala te koma. Kansuele mutu na ot. Mais kansuele mutu na nga, mais kala, kala ti. Kala. Kala, mais ya betaka nde mabe, mais nakolobelaka ye te. C'est pas, nayaka mpona kosala promotion ya motu te. Soki eloko ekamwisaka nga, producteur Babi Ndombe, ozo produire Babi Ndombe, nayoki sous masolo ya Sele yo, nayebi te soki eza image Non, Sele yo, ou bien tosali boule ekobima nde na maison Delta. Faut oloba bien. Eza album ya Sele yo te. Eza produit ya Delta Production. Oyo ya yo. Eh, ya ngai, Ozo Sele yo produire, te. yo okotisi studio. Eh, tika bilobela. Omoni, mama yango oyo oyoki motu wana asilikaki pamba. Nano wana. Bon. Okomona, tika makambo oyo, ngai nayebi makambo wana te. Epesa nsima, mikolo tokomi kaka bongo. Ezonga nsima. Ezonga nsima. Bandoko ya lelo. Na nsima c'est bon. Ah, bandoko ya lelo bakoma nsima pe makasi. Mais toi la danse moko mikolo oyo donc. À part ezonga nsima, toi la danse bangala. Nani, Emma? Emma azala danse te. Hein? Abeta o, akanga déjà, ah, mais azwaki wana nsima. Omoni danse ya bangala. Telo Telo lobi ya okoma o Juvenal, Juvenal. Telo ba na promesse. Danse ya bangala. Eza ba makambo oyo yo omonaka Eza na timing na actualité l'homme de la rue yo ozwi yango ofuli yango to eza création ya ndule neti nsima ngam na créa yango nsima ndeni danse bangala biso ndobi nango banda kala banda kala mais omoni émission mo tosala na yo naye te sofi mais ta danse nde tando bina bon napesa exemple masano shiko azwa nga danse wana nini anoyoka na début biso nde tofunisaka peuple mpo danse bangala wana namona yango so nalobi oyo ya okoma o natikala danse bangala wana namona yango babinaka yango na concert ya wata na nzembo ya beyam ya mbilinga mbilinga ah, mais nalobi na yo biso nde tofournisaka danse awa biso tofournisaka danse biso tofournisaka likimbi soki danse euti awa bato to ya kongo bazwaka nani yo moko bobina yango danger na likimbi beta na danse bangala Omoni eloko nde ezobima omona bango bakobwaka bakoregrete bakoyoka soni lobi deja ebandela na tv trois générique babiloko nyonso ebimi oyo nano obimisi te oyo mpena otali obi juvenal sans polémique asali mosala bien oza nani te eza nango bien bango to babeta kaka mais soki mokonzi na bango oyo abinisaka ye soki azobwaka konzi na bango ah, me oyebi te nswene ozosala sembla obeni depuis tobanda bonyoma ti lelo moko tabinisa mboko loleka nga oyo totomona eza bavantire bosentir mpena danse na nga soki ebimi mutu to akokoma obina neti nayebi so sikoyo danse bangala oyo fo ozongela nga na deux mois ou bien na un mois soki bango to babini yango te loba na nga nakosi epai na ngai alaka na kelelo eza vrai moto vrai plan omoi te na teste bino na udelise tout le monde d'accord mpona bino na teste kaka teste kaka mpo elamusa bino esprit merci. Na kati ba petit pe baloba po yo okomi kokota makambo ya bato to mais kotuna nga makambo ya bato te. C'est bon. Zela TV. Oh petit non. Mais petit non mais yo comprendre te ngo tuna nga makambo ya bato. Petit non akenda ya maison mère. Oleli trop. Azongiseli yo petit. Ah, natikala kolela te. Mais chaque toka kenda ata sikoyo. Ebi bango bakenda bakeketaka. Ngai nafandaki na ngai. Nalinga pepe koyebisa mama solo chef ye. Bakorompaki ye. Oh. Ye na bamasana. Ah, nani yango wana? Oh, ali boma katango pardon. Ok, katango. S'il te plaît. Ok. Nga napemaki na nga. Bango balingaki baboma orchestre na nga. Balobaki yango oh, nakoloba te babi tokopanza baorchestre wana biso tu baorchestre wana eza bapépinière. Oyebi makambo yango nde elobama. Baye bakongo mpo bapeti. Ngai etake aza ya na ngai mpo aza vie na ngai nakoloba mabe te. Nafanda na ngai naloba eloko te. Bapeti bango bacomprena. Ye moko azonga na ye ti. Azonga na ye eza mabe te. Na carrière artistique na artistique na yo lelo s'il faut de dédier carrière na yo na moto moko ozala nani? Tata, tata Mobiti. Ah bon? Ouais ouais. Na rapide na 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 funga tika ezalaka bafungama. Dernière question. Ah. Lelo oyo na bato baolanda biso. Banani oyo basala coup de pouce na vie na yo? Okoma oyo lelo okomi. Bawera batata ba Didier Basele. Ah bon? Bango trois. Ouais. Mais il y a bientôt là où tu ignoré. Obi mutu asala coup de pouce azala te. Et faut perso. Coup de pouce na carrière na nga oyo solo. Na carrière na nga solo, il y a personne. Mais tant la banda pour na kota na orchestre bato, ouais, c'est bon. Mais na carrière na nga solo mutu asala nga coup de pouce ate. Je souffre, je souffre moi-même. Nazo bunda na ngona ba petit nga moko ni sponsor. Mutu asunga nga lokola vie na nga Arsène King. Mutu asunga nga lokola maître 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 Kazi. Maître Tete. Mutu asunga nga lokola donc à part bango naza na mutu te. Napesi vie na nga na Cotonou, vie Bernard Mbote, napesi masa na nga Bosto Doma, Riva Ngombo, Mambo Masi ya Galaxy. Mais nga moko nde nabundaka mpo na carrière. Je salue ma femme Mabita. Ah, mais tala leader. Ba mifi bana ba Mama Cécé. Mama Cécé ni. Mokonzi te. Ah, ye Mama Cécé te, yaza Bita. Eh, Mabita. Alors par rapport ya programme, bato tout balanda biso, programme eza ndenge nini ya orchestre, ba voyage, ba production. Ikuti, arma sanga samba na ikuti so balanda biso, chez yo balanda. Toya tokobeta ba le 28 ou ba le nayebi te ba le 25 ba le 26 ba le 24 mo bona boso date chef ayebi nde. Après tokobeta sur na Boma le 30 juin. Après le premier le deux tourner malamo qui cuit qui cuit. Nga ko biloko na lobaka te. Tosala yango à tout moment. Didi Paye hein producteur Angola. Ah déjà tosala ba démarche. Soki tozwi visa tokotya ngo pembeni po biso okendaka na biso. Angola bobeta. Tokokende ngo décembre po tokende Dubaï, oh là c'est sûr. À part wana ba Matadi, ba Afrique du Sud tokendaka na biso déjà. Alors programme États-Unis eza pour quand? Toloba ngo te po benda na ti. Ambassade bakangaki awa na biso yo. Démarche etelemaki. Tozozela ti soki kaka mbate ye Ba misusu baoke nsima na bino vraiment. Nsima na biso nini? Ba misusu baoke nsima na bino, na bino kaka bakangi. Problème eza te. Ambassade bakangi yango, bakangaki yango na février, bauti ozongisa yango kala te. Mais bawera na basanka bauti oke, ah, nayebi te so bateya. Faut comprendre nga bauti kofungola ambassade pas même 2 mois. C'est ça. Je ne sais pas si tu comprends. Je comprends. Tant que démarche na biso ebandaki, balongolaki ambassade awa. Tokomaki kuna butu tokozwa na mboka mosusu, mais barefusaki. Donc tokolobaloba te po eza démarche. Mais mpona makambo ya bapoto obangelaka nga te. Nazala wana nayebi. Petit bana posa mona mikili. Mais eza nango kutu problème te, faut ba vivre yango po basala vrai boulot. Soki otali nde bato ya kotala nga nga moko kutu sans bango, mais baolela bango fort. Ezolakisa déjà que baza aimé kuna makasi, oyo basalaka ekomaka ti kuna. Donc obanga no te. Merci beaucoup Didier Lacoste. Merci na bato tout baolanda biso, vraiment tokomi na suka. Ba mise bango yoyo. Vraiment nayebi te sono oloba nini. Nous disons merci. À bino nyonso plus mbula, tozala pena mwa boye pour la moins sécurité. Nous disons un grand merci na bino nyonso bolandi biso par rapport à l'actualité de Didier Lacoste, hein, pour comprendre yango. Nga na otika kaka, hein, bon ça la bino moyen eloko moko boye. Mais nous disons merci na bato tout balandi biso a choisi Matata, le grand maître de l'Orient, choisi Matata et aussi à Chims Kabengele, pourquoi pas Willy Moucheni. Nous disons merci beaucoup à la joie Pichuna Amado, à l'Inara Didier Lacoste, Ming, à la Ming, Ming, na Christelle Mabombo. Hein, Christelle Mabombo Yoyebi, Gisèle Mavouji depuis quelque part. Nous disons merci à Epoucha et Mangenge, la mère is back, Baby Confort, moi c'est à Pembe, depuis quelque part aussi. Euh, merci Nabino tout, tous à toujours. Elenge ya Congo, Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka.